eza parlement bato bakomi kofingana na perchoir. Est-ce que tokopia bango susu respect na Mboso yebake soko sakana na kenge Kongo za kenge te Mboso yo komona makambu na yo Mboso keba na yo keba nazo kamwa na intelligence oza nango tangi koleka même ndeko chile ombo chile jeluram mais ozo la intelligence na yo te Mboso na mese Chilombo place tembino to eza na boloko ya makala Chilombo mboko eza ya tata na yo te mboko eza ya mama na yo te 2023 aza à la porte soki atie tembe akokuta na peuple congolais. Est-ce que na seigneur sengele kambama na ba politique obunde tumba na kino na suka basi to mobali biso na nzela bitumba boete bitumba mboka ya bonsomi ya solo kokosa atio kokoma ya suka kokosa na yo bandeko bana bilante bato baboma bango na guerre à 6 jours bazolela réclame la réparation, agresseur, violent basi, baya na Congo, bote ya bango tapis rouge, bote ya bango baya aussi sa guerre. On a respecté le peuple congolais. Basoda na biso congolais auto bengi ya FARDC. Bafuta maka combien? Oh lelo baki kosoba Uganda po baya kobundela mboka oyo. Tuza na armée ya ndenge nini boye, mais Uganda ye bako fute $3000. Beba ko gate kitoko toko kama Chilombo makambo akosala ekosimba te ba Uganda ba Burundi ba Rwanda bazonga epai na bango ndenge ni ba militaire Ugandese ba ya ko bundela biso ana kati ya Congo e bandi ndenge ni makambo to pia kanda posa bando bunda na voisin nyoso na peme nanga na ndako to na Congo armée zate il le loi atelo moto reparate sikoyo Chilombo akene kozwa luzuzo ba Uganda bayako silisa ba Congolais nyoso tu wanizani ni na ba Rwandais Chilombo chile jeluram bato yozo boma oyo milimo nyoso zo nyokwama un jour boko futa yango tozo ebisa Félix oza incapable okokite ko diriger mboka loko ya Congo eza continent mobimba okokite tika. Merci beaucoup. Boso na pesi merci na bakambi ya place de résistance. Donc Christian na équipe ya Mobimba. Na pesi merci. Na pesi isusu merci na bala nyoso ya Ngaba. Ebi ke bolinganga mingi po bobenganga tango nyoso. Numéro ya ngai ezali 085 190 65 37 pour la bao bazana mbote. Lelo na yebo na nini Pardon abengaki ngai alobi mama tozomona na TV tozomona bitumba ozosala biso bana Ngaba tozolande vraiment de près mais actualité ya mikolo ezosenga présence na yo ekita na Ngaba boye te alobi esengeli okita na Ngaba tomona ko na TV eza mwana biso kita oyo koexplike biso farafare eza mabe to malamu lokola tozanga baumbu ya peuple tolobi tokokufela pongi te esengeli tokotanga na mosala yango omoni na ntongo ya lelo présence na biso epai na bino bosepeli te bosepeli te sikoyo toyembana tala bango na bango bakomi kofingana bango bakomi kofingana tala miyi bango bakomi koswana tala bango na bango bakomi kobetana ok nayebi ke bozela ngai bamakambo ebele enga na oloba kaka
nayebi ke mamna oloba okutana na kati boye te bana mboka Congo esengeli koyeba ke mboka eza na danger te. Le peuple se libère esengeli bana Congo totelema tobunda po mboka na biso ekende liboso mboka na biso eza bonsomi ya solo toboyi bonsomi ya théorie boye te. Problème ya liboso est-ce que toza na sécurité bato babomaki biso lebi bamoni babaa koluka kinde na Congo yango wana tokoyebisa baimboka Congo ntango kolala mpongi likama ekokoma esengeli tolamuka totelema tobundela mboka boye te. Le 19 octobre le commandant du peuple ayebisi biso boye asali appel solennel mpona kobenga baimboka Congo nyonso tosala bloc patriotique tobunda mpona koarrete dictature oyo balingi kotiela biso babeto malamu. Le 20 octobre bandeko ya mila mpona KCC balobi na biso ete esengeli totelema bakongole nyonso tobundisa moyibi ya bakonomi toluka dépolitisation ya CENI lokola le commandant du peuple abanda kobelela uto na 2019 na février na nzela ya plan de sortie de crise babeto malamu. Tomoni ete makanisi nyonso mibale wana ezali kaka kokende lolenge moko esengelaki tozala elongo tobunda na likambo moko na nsima ya balaika katholike na protestant babeto malamu. Yango tobundi bato bazali pouvoir ya peuple ya makasi basentir chaleur toyokaki bango nde bafingaki basango boyokaki te ntango bayoki chaleur balobi te soki bloc oyo continue boye ekozala likama tokende kosala tubela epai ya basango toluka toyokana na basango bakei kotubela eske eza mabe soki mondimi ake tubela mpona nini baki otubela mpo bayokaki chaleur ya bloc patriotique boye te elingi koloba bloc patriotique esali nini elongi boye te bomibetela nani maboko patriotique tokomona yo na ngai boye te. Article 64 elobi tout congolais doit faire échec na bato bakozwa bokonzi na makasi to bakoexercer yango en violation de la loi. Est-ce que ndenge banomaki moto na bango eseni batosaki mobeko dekomo lekraye koyebisa biso ete ndeko kandima aza membre ya UDPS ya Afrique du Sud boyokaki te. Est-ce que na seni esengeli ekambama na bapolitike yango tolobi tokobunda etumba wana kino na suka boye te bobengi nga mingi o mama balobi basango basundoli biso o mama balobi makambo ebele. Est-ce que bino bolandaka Katosha News bolandaka bato ya Katosha News Katosha News nde bato ya lokuta bato ya formal bolandaka bango baboyi koyebisa bino ke bakendaka kotubela. Est-ce que balobi baboyi koyebisa bino ke basango balobi bazo encourager peuple na responsabilité citoyenne na ye par recouvrer badroit na ye bayebisi bino bayebisi bino ke basango balongwa na confession religieuse na bandeko ya ECC me bango balingi kolakisa biso lokola lamuka existaka te lamuka ebandi na bloc patriotique eza ya solo ntango tosalaki marche ya le 16 octobre na nzela oyo tozalaki na bato ya katholike ntango tosalaki mitingi na njili tozalaki na bato ya katholike ntango cardinal Fridolin Ambongo alobaki dimal peut sortir les biens totikaki komba tolandaki yango tokobaki te ntango alobaki tourner la page tolandaki yango tokobaki na komba te bongo lelo nde okobanga komba eske lelo eza na somo ya komba eske lelo mpona bonsomi na yo okobunda te mwasi to mobali biso nyonso na nzela bitumba boye te bitumba ya mboka ya bonsomi ya solo boye te yango wana kolanda bato ya lokuta te bato ya Katosha News te le président élu Martin Fayulu Madidi yo moko bengaki aigle boye te eske azwaka bacouvre epai ya bango nani akolakisa bango politike
nani akolakisa bango politique yango nalingi nayebisa ozala motema ya kokita donc okoba na bitumba. Le président élu jamais à décevoir le peuple congolais. Maman Chantal azali porte-parole à président élu. Vous voyez bien go? Nayebi ndenge naza ayebi ke na ngaba. Na koyebisa bana ngaba ke amemaka bino na motema. Azokoba na etumba ko trahir bino te. Boyoki yango? Olie bapesa biso bilan na bango bakomokosa makambo. Lelo bakomi na baopération bamba libulu. Boke ezaka bamba libulu. Etomaka banzela. Kuna bangombo barame eza wapi? Barame eza wapi? Bana tokoyebisa bino boye. Kolanda masolo wana ya lokuta te. Zala na confiance na président na yo. Toyokani? Balobi président Eli a commis une alliance na Kabila. Eza ya solo? Bato babala Kabila. Comment on a banane? Le président Eli Martin Fayulu m'a dit Lamuka, eza na alliance mokote na FCC. Boyo kingai? Tobengami tout Congolais poto bundela mboka. Soki ngana oto wana lopango toko swaz. Totali na batel tomoni nyoka. To bando bundebe to boma nyoka. Est-ce que vous sola? Alingi ba diska biso. Biso peuple côté boulonaka Kabila déjà le 30 décembre 2018 boyete. Nani alobaki na biso Kabila serré. Nani alobaki soko finge sese zando. Est-ce que vous voyez kango? Nani abengi Kabila partenaire. Liboso balobaki Kabila rwandais. Lelo bango bakomi plus rwandais plus que Kabila. Est-ce que vous comprenez kango? Vous cédez na Kadiosha News makambi ya lokuta otuna bango bolingi bomema biso na discussion tolingi yango lisusu bopesa biso nde bilan bopesa biso nini est-ce mai ebima ya robinet est-ce que courant ezali eloko olia ozolia bien bati bongo batisi babi kosomba basamsas oyo nango na décembre bakitisango talo bakosa peuple balobi biloko ekiti talo bokondimango banzela ezali eske bana ya biso bakotaka na gratuité gratuité eza lisusu kokosa ti okokoma na suka ya kokosa na yo bandeko baya na bilan te bamoni ke na 2023 bakozala na eloko akoyebisa peuple tellement batiaka makelele mingi libanda me na pouvoir balakisi biso ke baokoka makambo yango omoni balobi esengeli bacreye forcing na makambo ya seni balingi batia bato oyo bakosala baélection ya lokutaka na ndenge esalebaki na 2018 peuple congolais okondima yango okondima yango alobi kufa nzala soki asalaire malonga te na 2022 bango bakoya babakiselo salaire est-ce que ozo comprendre po bakosa yo na 2022 babakisa salaire po 2023 vote bango apres ozongeli nzala na yo okondima yango soki baye na biloko ya koteka eza mbongo ya Congo sombalia eza mbongo na yo oyoki ngai moto asala lolendo te na mbongo ya bakongolais nyonso oyoki yango liboso bakoma ya bokonzi bazalaka balocataire bazalaka babayere bazwi mbongo wapi asombela batu Thompson est-ce que comprendre eza mbongo na yo est-ce que naoloba malamu natinga yanga nalobi boye na Kisangani bato oyo baboma bango na guerre ya 6 jours bazolela bareklamaka réparation fausse commune eza na Kisangani kote hôpital général nakoma kuna nayebi yango bien nabungisa mpe bao ya ngai moto ya viola basi baagresseur oyo baviola basi baoyo babomi bana Congo plus de 2000 morts na Kisangani plus de 6 millions de morts na RDC baya na Congo otyaka bango tapis rouge
que bango ba aussi sa guerre. On a ezali ko respecter le peuple congolais. Bango to le biboye. C'est nécessaire de si la nana bokonzi oyo na 2023. Boete. Ceux qui te tiquent bango ngebele. Donc au moins la mokomusu ba ko bengana na ndako ba ko zaka congolais te. Oye kingai. Est-ce que Congo ezangi mbongo ya kotonga bandako? Congo ezangi mbongo ya kosoutenir ba sinistre ya volcan? Kagame moto atongela biso ndako? Aéroport ya Goma ekoma aéroport international omona yango malamu? Baminere ya Congo bakende rafine yango na Rwanda. Créer misala ba jeune à Rwanda bazwa misala. Bino bozi misala? Est-ce que biloko boletokondima yango? Yango tokoyebisa peuple congolais. Un peuple se libère. Soki olingi kaka ozala matindika etali yo. Le président Eli azoloba na biso butu na moi. Prenons-nous en charge. Constitution elekisi biso ete pouvoir à coup d'état na Congo ezala sute. Esengeli voir ba élection. Mais ba élection yango esengeli za ba élection ya malamu. Est-ce que tokende ba élection ya malamu na kadima? Membre ya UDPS azalaka président seni tokende élection ya malamu. Yango na Sabino Kalate egla oloba. Ebisi bino nini? Kalate egla osa nini? Egla osa nini? Oloba na banani? Oloba na banani? Bongisaka mato, yebisa muninga attaché ceinture déjà. Attaché ceinture. Un ya Congo, bolandi yango. Bakomolo bababi Kabila iba 138 millions de dollars. Kabila ibi mbom. Siko wataka Joshua News. Ulie baloba makambo ndenge ezali bakomoloba Fayulu olobe susu te. Seke baana alias boyo kangote. Boyo kangote. Soki baelio masola lokuta senga bango nini? Bila. Seki baelio masola lokuta loba na oluka nde. Bila. Lobe ya likambo ya Fayulu te ande likambo ya. Bila. Est-ce que boyo kangote? Boyo kango mingi te senga kaka. Bila. Dans le président Fayulu, le 30 juin 2020, à Salaka adresse à la nation, Mokolali Panda, Boebiango. Alors, qui était Sengeli Lumière et Salé Marama faire Nyoso Ténébreuse et Mokabiambongo. Babukanga Lonzo, Bami l'école parents, Bajekamine, Bambongo Nyoso, Bafos commune à Maluku Nyoso, alors Bakite. Bango Bayoka Kite. Justice Yoka Kite. Bango Babi Bafouine na Pasete. Etali Biso. Bobo Lelo, Koma Media, Libande, le Binde, Biso Tezonge la Makambwana. Eloko na eloko esa musana, Ngoboete. Justice Esani. Biso te basu nini ya nouveau ezali de site loba justice ce que ezali état de droit ezani esala oki diversion balingi ba mission na makambo wana ositukaka ba Uganda bazala mboka bazala stratégie à discrétion soko moni ba babimisi likambu keba kokota ngulungulu te bangi ba détourner yo pokoto ba kokisa ba plan na bango. Dans le babete, nous sommes à la Covid, à cause du confinement, côté où on va l'examen à Bango. Comment un peuple manifester? Est-ce que tu as dit mango? Balebi Tchango zone net. Bango moko ba respecter nango? Mobeko ni ebe bango ndingisa na Tchango zone net. Bo biso to na droit ya ko circuler na mabele na biso bisika soto lingi boete. Yango na lobi na peuple congolais fungola biso. Peuple congolais, fungula macho, zibula meso, boyoki, miso ezalaka, miso ya kofongwama, soko moni ndoki belela, soki tokatali ofungolela miso, kobanga eloko, biso nyonso bana ya Congo. Nani aza certificat enregistrement ya RDC? Biso nyonso toba tokani toba copropriétaire boete na tuna bino question lupanga famille mwana moko atekaka ngo lupanga
La foi vient de ce que on entend. Donc on le bâtit, donc on dit qu'à ceux qui disent que la génération sacrifiée, bana biso na bakoko na biso bakuta koma malamu oete olingi bana na yo pe bakuta koma mabe elo ni ba jeune basalite mama teki makalo ke campus OK ista aussi si classe aussi musala ozongi na cabine na kwa babenga na yo oete okomi mukolo posa nzoto sente mwasa Yesu na ndabu ya nani okomi na tongo mama so balipa ya yo ya mwasi na ya koko eza malamu mukoli mama osepela do continue ka bongo yo tala nanu mwana 10 ans lelo apese combien de kilos donc kolaka bana 10 ans baza apese combien de kilos est-ce que là on va bien Madès de Bandol yango chaque jour na kin ko lia yango su chaque jour donc on va la Madès la fête est normal on va suli pour mater ko fele bana kin ba mo ya bidor mo na normal est-ce que tu es sur ma gambati on na normal ils sont tous liés formal bango ba ya ba mboto na ba minganta otu bango normal yango to yebi boye esengeli totelema toza na distraction te lelo na ye korapele batroupe na biso boza na terrain esengeli boyeba ete ngonga ya kokambola mboka ekoki biso nyonso totelema ntango le président eli akoloba boza na biso kotosa makambo ya koloba boye te nayebi na bino azoloba kala moto akosa bino nalobi ntango boyokaka parlement ya Olivier Kamitatu obanda olinga ngo te parlement Ndero Vital Kamerhe bolingaka yango te mais parlement ya lelo est-ce que eza parlement nayekoyebisa peuple congolais moto ya parlement alobi ete esengeli akomi agent ya propagande ya pouvoir bato bakomi kofingana na perchoir est-ce que tokopia bango susu respect wana tokopia bango limemia wana omoni batonga ya mboka na lokuta te ntango le président eli alobaki bainstitution eza illégitime bango balobi aza aîné. Est-ce que vous avez une institution, vous avez un souci à peuple? Basali budget. Basali budget Mati. Le budget comme 10 milliards. Vous êtes? Et pensez qui la présidence, il y a 159 millions. Et Mati a 250 quelques millions. Et là, il y a gouvernement. Et Mati. 1118 agents de la présidence. Ministres. 500 députés nationaux. 109 sénateurs. Est-ce que vous avez Kanga? Voilà, et dit que le bani budget et mati en termes de bambongo la bango mais social et peuple et le kamalonga uni dans le but au continent ngonganzala insécurité alimentaire. Est-ce que vous avez équipé l'agriculture? Vous avez équipé la recherche scientifique? Yangona na ebisi bala mboka Congo
nakozata na bino ebele te kape nazomata epa mokonzi sikoto ana réunion nayaki koyebisa bino peuple congolais ete esengeli tobunda tozwa seni ya malamu seni eza dépolitisé pour que tozwa baélection ya malamu epesa biso bakambi ya malamu po soki tosali yango te tokosouffrir makasi oyo te bino moko botala bato oyo balobi balingi peuple mais baza escroke peuple na rame baza escroke peuple na rame eske tokondima yango tokotala yango sous confiance yango tolobi bana koko tobunda etumba eza etumba ya lokumu ya mboka eza etumba ya dignité ya peuple kozonga nsima te nayokaki boyebi awa mama aye nzala esili soki mama aye nzala esila mpo mama aye na malobo etondisaka boyebi te ayulu apesa mbongo te apesa solo te tokovote nango ayulu apesa mbongo te apesa polo te tokovote nango ayulu apesa mbongo te apesa polo te tokovote nango avant votre souveraineté à peuple ya makasi kozosangaka na se banzete lelo bokokoza babiro partout bokokoza babiro euti bazalaka na mbongo baoka likambo ya ngonga eske bosepeli koyamba mama Chantal soki boestime ke mama ya bobengi biso d'avance okotia na programme tokoya eza balobeli ya boyoki tozolobelaka mputu na moi ata bango batie moto makasi mais manda ya leta esalaka nini lelo bango bakomolanda matata ponio te balanda manda ya leta esalaka nini soki pase ete yo te fitiri noyo ozala mongulu natonzi biloko asepeli mingi na ndenge deja oye avant on s'est fait prononcer que oza candidat na député national keleka na baafishe ndenge olobi boye etikali grave na eloko nalobi eza nini na minute otikali député provincial fois passé eza na bato ebele bazwaki bokonzi na députation nationale na kongo ya lamuka moi personnellement nazoregrete mingi mpo ngai naza secrétaire ya délégation sénégale ya mama nyonso bazokangoka nde donc nakosouhaite ke ndenge ose prononce candidat na députation nationale
oyebisa biso mpe au préalable candidat na député provincial miyido bazoyiba toza bato ya état de droit état de droit bato bayembaka te mais état de droit eza na article 1er ya constitution oyoki biso ngonga yango ekoki nanu te mais oyo oyoki yoka tokobeta masolo bino nde peuple bolobi na mama zala kandida na biso wana boya ayeke na bino bino na ozala kandida bocomprendre oza sage est ce que bokoma naosola na bana egle naosola na bana egle oloba yango nde tokosala oyokani yaa balobeli na bino babundeli na bino boyoki boyebi nde bazokandela biso partout ndenge bazotina bandako sa mais toyebi te soki oza na nzambe oza na peuple oza oyoki na manevre nyonso bakosala eza nango baboma lere biso tozela kaka jour j oyokani merci beaucoup soki bayibaki mbala wana eza mbala wana mbala oyo peuple fongola peuple fongola biso moko tokoyebisa bino bakandida na biso bozala mwamba donc moto akokosa bino lisusu olandaka baémission makambo nyonso kozala na constitution nyonso tomoni Kajosha News aosala mosala makasi ya désorienter population yango tozwi toza lelo na campagne ya information tozokita na baplace de résistance na babase na biso koyebisa peuple makambo tolobaka na baémission tolobaka na batv et puis ligne ya parti ndenge nini esengeli totambola donc lelo eza rappel ya batroupe toye koinforme batroupe na biso mpo bayeba bazwa baélément nini esengeli na bango atanke basoldat na terrain bayeba ndenge ya kobunda etumba ya démocratie. Na baaktualité nyonso tu mpe ete kolobela ya mbona loba a tozali na paix de la résistance camp du peuple ezali na section ngaba na district ya Moamba oyo ezali koprésente mpe ete biso atake bakomanda basoda ya commandant Eli Martin Fayulu président Eli de la RDC tosanganaka awa chaque jour ete kolakisa peuple ndenge nini donc bato oyo bazali koboma mboka ndenge nini mboka ezali kokende c'est-à-dire tozali bapanzisango et puis pe ba député ya terrain na motuna pete koloba oyo mwana mboka atuni lelo oyo soki vi na biso pete bomoto na biso ezali kokende boye tozala na problème moko oyo ya légitimité c'est-à-dire que elingi koloba tozali na problème makasi oyo est concerné légitimité problème oyo ezali ko déranger makambo ya maponami problème oyo ezali ko déranger makambo ya seni yango lelo ezali komema complication na kati ya mboka d'après analyse na biso komona basoda ya Rwanda pete ya Uganda na kati ya mboka ezali ete bakor pete maloba o mese Chilomba lobaka devant bato ebele ke ye il fallait asisa guerre na mboka soki asilicité na maponami ye akokende te c'est-à-dire que azali kosala makambo pona maloba na ye mais na suka ya coalition pete ye kokende koluka bato wana e convenant to ebité c'est-à-dire ezali ba coalition pete bakor o ya balkanisation oyo pepe toboyaka yango na mikolo pete na régime oyo lekaka ya mese Kabila totelemelaka yango tolobaka ke problème ya balkanisation ko kosama te na kati ya ngunda ya mboka na biso Congo Kinshasa mais tomoni mese Chilombo ye wana azali kopesa mboka na bato oyo babundisaka mboka mais yo ke lisusu kozwa bango oyo installer bango bavana na mboka nani o ayebite na kati ya mboka soki guerre ezali na est ya mboka na biso ezali basoda ya Rwanda basoda ya Zambie pe basoda ya Uganda pe ya Burundi oyo basala bloc contre RDC baya ko faire guerre parce que koya kozwa babiloko na biso na sima ya guerre wana bon numéro ya téléphone na ngai pe te bayimboka partout que ete kolanda ezali na plus 243 89 75 588
ezali plus 243 89 75 588. Baimboka o bakozana na besoin ya kobenga pete kolanda pete kobakisa oyo esengi ke stratégie pete o donc o ezangi baya to compléter to koloba ke moto akokazali te yango tozali na bitumba o tozali kobunda atake biso bana ya ngaba biso bana ya RDC pete ba congolais tolobi ke seni il fallait ezala dépolitiser. C'est ni toboye za na maboko ya ba politicien, c'est ni toboye za na maboko ya ba rapprocher à M. Chilombo pour être intérêt za la yaye, pour être tokoko manajour ba ko publier te, mais bango ba publier déjà M. Chilombo. Yango biso attaque ba congolais tolobi, tolingi c'est ni wana te, c'est ni alokuta wana. Mboka na biso, to komi déjà na ba fait ya balkanisation. Po batu wana bazo oya ba bengani ba kolomboka, bango ba occuper. Bakolomboka bakokende wa bango bakokipango pona nini donc yende aye po ateka mboka metolobi bo ye moko akokoka te ekosimba te ba Uganda ba Burundi ba Rwanda bazonga epai na bango biso moko tokotonga Kongo na biso Kongo ekotikala moko ini ndenge kaka bakoko batikela biso. Bon eloko na koloba papa journaliste ngai kombo na ngai za Valentin na travaka na résistance o ezana commune ya Ngaba na kati ya Mwamba na lobi boye basoda na biso congolais o to bengi ya FARDC bafutamaka combien o lelo bake kozwa ba Uganda po ba kobundela mboka oyo soda zo moins ya $100 pe basoda yango na kokamwa basoda congolais ba colonel na bango ba général na bango bakotonga bandako étage bana na bango bakotanga na bapoto. Mais bango Chilombo bako manipuler bango lokola bourrette bako réclamer te tout ça na armée ndenge nini boye oyo ba réclamaka te nako kamwa soldat congolais moins de $100 mais Uganda ye bako fute $3000 pe bako gate kitoko toko kamwa Chilombo makambo ko sala yango tolobi boye na mese Chilombo mboko eza ya tata na yote mboko eza ya mama na yote tongo nyoso toyebisaka yo Kongola za na kanda tolobi boye 2023 aza à la porte soki atie tembe akokuta na peuple congolais nini to salite loko moko tezo marché ndenge ni ba militaire ougandaise baya kobundela biso ana kati ya Congo ebandi ndenge nini makambo zo pia kanda posa bando bunda na voisin nyoso da peme nanga na ndaku ebandi ndenge nini ba Uganda ba bundela biso donc na Congo armée zate ba Uganda ba bundela biso na ndenge nini yango tozoyebisa Félix oza incapable okokite ko diriger mboka loko ya Congo eza continent mobimba okokite tika biso nzela pesa nzela biso to kota na place yango to sala to lakisa bino ndeni musala ezalaka ndenge nini awo ezaka ba professeur na lamuka bo pesa nzela to lakisa bino ndeni musala ezalaka to sala yango likambo nazo bakisa su ya mboso yebake Congo eza kenge te soko sakana na kenge Congo eza kenge te mboso yo komona makambo na yo kala te mboso komona botika nzela loka bozo kokate ndeni président assemblée akola sa position na ye ndeni akola sa position politique na ye président assemblée za pona Congo mubimba o makambo tozo mona mboko to mona na nte ba to botami to koli boye sentiment ni esala yo banda ko sala campagne ya Félix avant 2023 mboso keba na yo obimala la portefeuille epoka mobuto kendanga wapi lo bananu boye na Congo vraiment ndenge nini ata kutu mayele zate na Congo ata kutu batanga te Uganda na Rwanda babunda we pana biso na Kisangani baboma bato bakunda lelo ate lo moto reparate sikoyo Chilombo akene kozwa lizuzo ba Uganda bayako silisa ba Congolais nyoso tu wani zanini na ba Rwanda mabulo yo Kabila ati molaki yo Chilombo luka ozi pango na malembe eza makambo te okero zalizo ba Rwanda po baya ko boma lizo ba Congolais ba bakisela biso lizo passe bazi ba kunda lizo na mabulo Kabila atikaki deux na lingana bakisa boye Chilombo ndega aye bipe bien Etienne Tshisekedi oyo
biso tolingaki opposant moko ya makasi oyo tobengaka aza martyr na biso Etienne Tshisekedi asengaka embargo mpona Mobutu embargo wana ti lelo bamindele mpe nani basilisa te ye olia atambola mpona kodebouche baembargo wana eloko moko te ye azotambola kaka mpona fiere ya nzoto na ye moko après akende kozwila biso banani eloko toyebi bien ngai nalingi nayebisa bino boye bwa bana mike ngai yebisa bino ke eloko na biso armée na biso eza makasi toza na bato ya makasi mais toza na minduki te tozaka na biso na minduki te tozaka na bachar de combat te tozaka na baavion de combat te yango wana bozomona Tshilombo azokende odefa me na bato oyo ya mabe ye azosala na bango complot ko bakei kobala kote wana alingi mpe kaka kote wana epe en plus de cela idps bomonaka eza mpe ya Tshilombo te idps eza komo wana moto apesaki yango Mbwanjem Vincent Mbwanjem moto apesaka komo ya idps comme bazalaki na Etienne Tshisekedi na professeur Liao bazaki na bato wana yango wana bapesaki kombo wana ezali Mbwanjem moto apesaki eza bango nyonso te Félix na côté ya IDPS ayebi ate eloko moko te tala slogan ya papa na ye oyo alobaki te le peuple d'abord asabota yango alors biso peuple congolais na bajeune nalingi naloba boye ke toluka tosauve mboka na biso na 2023 biso nyonso tu nsima ya fayulu tomeka changement moko ya sika ya bien oyo wana eza changement te tala ndenge tozonyokwama misala eza te loko moko ya malungu eza te kaka bazoboma bato soki bayoki yo ndenge nazoloba boye omona basali yo recherche bakanga yo me nga nalobi na volonté ya nzambe mpo eza makambo ya mboka na biso ya armée ougandaise na mboka na biso eza pasi mingi nakanisi assemblée nationale ya Uganda basiégeaki mpo na kolobela likambo wana eloko tozokamwa assemblée nationale na biso avant armée ougandaise acha matambe na ye il devrait d'abord se mettre tout autour d'une table na séance pour balobela yango nazokamwa chose grave na Pepe Mbosso pour papa nanga bengaka yo Mbosso papa donc c'est-à-dire quand mon père t'appelle papa moi d'office je t'appelle Pepe nazokamwa na intelligence oza nango tangi koleka même ndeko Tshilombo Tshile Jeluram mais ozolakisa intelligence na yo te Pepe Mbosso oza déjà na âge ya 80 ans il faut tika histoire ya malamu un jour soko okufi bato batanga mpe kombo na yo mais je regrette okoti mpe na lignée ya bakengo wa dondo mpo boza na histoire ya malamu te na mboka oyo je pense bien ntango musée aye na mboka oyo musée azalaki collaborateur ya Angola eza neti nga le bref kachinga ndenge naza boye bayebisika ke mwasi na ngai abimaka na voisin na ngai toza na mwa querelle na mwasi na ngai tozoswana na ndako tobongisa makambo na mwasi na ngai les mêmes voisins bayebisaka nga ke abimaka na mwasi na ngai aye akuti biso na salon ona ye napesa bino conseil nous sommes où là vraiment eza pasi ya komona betude totangi biso baoyo badiplôme minene je suis journaliste je fais le journalisme politique extérieur, mon diplôme se trouve à la maison. C'est inquiétant. Il y a vraiment même des journalistes. Baza piétiner, bakolanda kaka veste, bakabele moi transport, moi bon, c'est pas ça le journalisme. Na kosenga na journaliste, na ba journaliste nyonso, bo sala po bo sauver mboka. Il faut dire la vérité telle qu'elle est dans l'ontologie na biso et lobby. Kolanda te pola kende na sima ya Tshilombo Tshile Jeluram po azala mbongo apesanga. C'est pas mbongo, il faut sauver le Congo. Donc bien patrimoine commun toza nango ezaka ka Congo. Ba sala nyonso. Ata bino yo Tshile Jeluram Tshilombo osali nyonso biso tokobundela mboka. Ne jamais trahir le Congo. Lia na yo sala nyonso ndenge Kabila wana salaki mais quand même na ko trahir ke ateka mboka akokaki te toza incapable te ya kotonga ville na Miragongo toza incapable te ya kobundisa Rwanda tokobundisa Rwanda Uganda ndenge muzito alobaki il faut te provoquer bango guerre biso tokoprovoquer Rwanda guerre Kagame aza muke nous sommes un pays un sous-continent na kati ya Afrique tokobundisa Rwanda tokobundisa Uganda biso toza capable bon
Na budget 2022, on déstabilise déjà armée. 3 millions 500. Et qu'on servir armée. Nous avons étudié. Moi, j'ai étudié plus que toi. Il y a pratique de théorie. Tu l'as tu les le ram. Bateau, ils ont bon maoyo. Mais un jour, Borofuta Yango. IDPS a été créé par les 13 parlementaires. IDPS est le Mboujoumaï. Les analphabètes là. Oui, parce que Azab, vice-président de l'Assemblée nationale de la Zouakou. Donc, on a les gens à apprendre bisoté. Bisoté, non, les assistants à eux, on a l'Assemblée nationale. Moi, je vais t'apprendre. Les lobes comme fiers de ressembler à Villa, les lobes comme fiers de ressembler à Mitouka. Dans la vision, il y a Martin Fayoulou Madidi. Martin Fayoulou Madidi, non, musique, on a repéré ça, conseil. Donc, on a Malibo qui est mort. Moutou azana peuple, aleki moutou azana mandouki. Kabila azaki na mandouki, Kabila azaki na mbongo, Kabila azaki na seni, azaki na nyoto makokai ko bimisa candidat na été. Merci. Je sais ya pasi. Komo na mboka ndenge ningi soko koma, o tutu wando yoka na masolo, yango to munye ko soko se réaliser. Uganda lobby abomaki ba mama. Uganda lobby abunela na ba Rwanda na Kisangani. Uganda azoyi ba biso kaka ye wana lelo. Aye soi-disant que défendre biso n'enge baso comprendre moyibi ayibaka yo aussi moyibi on comme si sentinelle azela ye moko moyibi po mikanga et ça un peu louche bana Congo baso mona ndeni mboka zo tambola tu dois assister à théâtre ça en ensemble tu dois assister à un désordre total tina gouvernement que soit armé qu'on peut armée 3 millions donc il a vraiment passé il a passé makasi. Tous les Congolais, surtout à la Congo, la diaspora, à la mise au fondement. Tout stopper l'hémorragie au Ezoya. Tout téléma pour le gouvernement Oyo. Tout va travailler dans le pouvoir Oyo qui Moyibi. 2023, ils ont la porte, il a sorti, payé à prison. Kadima, dans le système naïe, Mboso, dans M. Chilombo, place de Bino, tout ça dans le bolo à Makala. Pour piriger, population nyon, surtout au Nyon Maliko, na Bino. En tout cas, en tant que maman, en tant que Congolaise, en tant que peuple congolais, Oyo, netinga na botami bandaya na Mobutu. Na botami na Mobutu, na moni musée, na moni nani Joseph, siko toza na Chilombo. En tout cas, na koloba boye. Namoni moi ba génération ba président na biso wana na mabena malamu ezali kasi ya tour oyo on dirait to komi essoufflé et azo travailler pour na biso te azo travailler pour na ko affaiblir biso peuple congolais travail na ye nyonso azo ko travailler pour na ko bongisa te kasi pour na ko affaiblir biso peuple congolais to lemba to koma bizengi pourvu ya la président soki akoza président ya bakoka pourvu ya la président soki akoza la président ya ba malade na bopito na bandako pourvu ya la président le reste est allié te soki akotikala kaka président na Congo na kombo kasi pays mobimba basi bazwi yango bakaboli ye est allié te yango wana atake mama na koloba boye tomoni mibali bana na biso mibali baleki na biso bandeko na biso bakufi mingi pona bitumba oyo ba exemple ebele ya baroxy ya banani et preuve Martin Fayoulou azali président élu tomonaki ndenge nini ba ye pe azalaki atteint na makambo oyo bakokai koboma ye ngai atake mama na lobi boye biso ba maman totelema pona zomona ba papa mingi bazo ko bima liboso biso ba mama tozozonga sima pona nini ba mama toze belé koleka ba papa bana na biso bandeko na mibali mingi bakufi biso ba mama totelema ndenge Afrique du Sud telemaki ekipaki te ke mama papa lelo africain ya sud-africain azali na droit total na mboka na ye étranger mon côté akoki koya atelema liboso ya sud-africain toko bima na balabala biso ba mama liboso bana na biso abasi liboso soki mibali bakoya na sima me biso liboso toko bunda pona ko